Keba te bakata yo vimbo na beta yo. Yo pomba emo ozala na tendresse emo tendresse eza tendresse ya nini eh. Ata tendresse na ku na kufa ebele baza ba tendresse baa mabele te keba vimba vimba mais nga nayebi so nini tokotaka wana leki na nga moyo okota eza te Mondo ozala noyebi tara touti epa Blandine Pemba coopérate Don Samouraï auti États-Unis aza coopérate sikoyo olingi obwaka ngo epa Diane keba Mais nayebisaki yo bien so tozobima mpe bacourse te okosa ngai yo apantalon nini epa bajo na yo okosa ngai yo epa Diane asanga mpe kilote nayebake oya ifunyanya nayebake toya kota mai fo nasalelaka couleur gondo mo eloko ya moke na lokolo ebo biso toyaki pique-nique bebe pique-nique toyaki te yo mo te na serte tu bato tu baotala nga jeune abeti bien me nga moko aya ya camouflage bolembisa nga mobali na nga nga nabimaka bien e mo baotala nga baotala yo mpe nayesaka otenya matanga boye te na akufi nga yo moto osomba nayesaka ogonda moke toya kota mai oh, bongo yo oyeba ete oya apomba ate yo olukaka baraison nakota kasi te ozwi mpe eloko te nakokota ngai fo napesa nde autorisation. Boyo touti. Ah eza epana. Te touti eba. Touti pa Blandine Pemba. Sikoyo tozwi nini? Tozwi eloko te. Kasi cope toke esimbi te. Faut nakota epa petite sœur na nga Diane oyebi ye bien. Na na confiance te Diane te. Epa ba John na yo kota. Asala na auberge oyebi yango bien. Auberge wa. Asala na auberge. Te auberge. Na guest house oyo. Guest. Ah. Kezela nga na oyaka. Zala na kimia na ninga ko mingi. Api combien de minutes? Chérie, na umela te. Kitinga tension. Tante nga na. 2 minutes. Ah, ok. Baka baka. Yi, tapetu tentira tembe. Leki ya moto nabi lelo osali te. Soki osalaki te na ngai nakufa te. Toza semeki nopomba te. Te nayebisi asuka libanda nayebisi nanga nayebisi toza na bacourse moko tosala nayebisi eke alata pantalon alingi te sikoyo to toyi tokɔta na auberge a nayebisi nga bi te tokokɔta bongo te parce que Diane ayamba bato ya minene awa esika asala na réception esala bien te yo natika ye libanda kuna mpo nakota awa yoyebi semeki no na na pomba na yo omesana na ye. Nakota, d'accord, c'est bon. Yo moko oyebi ka leki na nga ndenge ezalaka nga natikaka na yo moko baleki nyonso baboya nga mais na quartier mwana ya malamu oyo nalongolaka oyo mpe nabundelaka eza kaka yo parce que so oyo otiki nga e mabe ye te oyebi ke bato nyonso tu e boni baclient na bino moko na mokomosu nayaka José Kasango. Ah, azonga déjà ti lelo troisième jour depuis azongi yo ozomonana te. Ayebisanga azalaka célibataire. Te azalaki ye moko, azalaki ye moko. Nga mpe nakipanga makambo na bango te namona ye kaka nde bavandaki wana baobeta masolo bon oyo nayebi kaka nde Gilet Temo oyo azala na mboka mona ya Fioti Fioti Ngoma motema mado nde nayebaki ye napesi ye mbote nayebi ye bana commune ya Kinshasa nga nga baya bakoyemba mokolo nakokufa nayebi ndenge bakolela nga nga wana te. Oyebi camarade na nga na oyo todotambolaka biso mibale boye major Teolo petit terre Djobo Mpese na Bruxelles. Adompesi voilà kala te oye kala te azoya awa nga abi bon awa ozoya faut serrer ceinture mpo ya Nicole azali. Nga basylvie Wayengo bakokanga te famille Wayengo na bavirginie Wayengo so baye na biloko. Diane, komokende. Ok déjà mama bongo ozeli so papa te. Depuis nayaki azoya te na bando ozeli ti erne. Mama na profite na présente yo grande sœur na cousine na nga. Ah bon? Cousine na ngai bon abanda ne kaka koleka na bi akotela nga moke atomonana mpo nga bata mikolo na ndako na omonana monana te. Enchanté. Ya Nicole oh mama nko place o komoni ma jolie. Diane oyebisa ata yaya te bandonapesi mbota mosito mama. ngai nayebi te soki okopermettre ngai nayamba yo Ah, to yamba, na embrasse yo. yamba. Il est très gentil. Ngai ya ne bakata. Ah bon. Eh. Nasepeli. Eh, Nasepeli makasi Nga vraiment komona ko yo. cousine est propre. Donc kolongola te kobakisa te. So natali bino mibale ondire boza na Batterie, ata otali elongi batterie te eza te mais kote oyo batterie eza. En tout cas merci Zino maman. opesi ata eloko omela te. Bon, non, servi. Pas ozwa mpe kasi ko. Eh, mama ata kokauka mpo naza Problème baproblème te. mpe serie Diane na aza na ndako vraiment problème. yango sikoyo problème yango nde nayaki koyebisa diane nde mwa baproblème moko boye ya bamaladi ya baliwa to tozo comprendre te mikolo na famille na biso vraiment yango moi faut tobondela makasi yango na oyebisa leki na nga diane ngabi ah non faut tobondela vraiment mpo Po mikolo bato bazokufa mingi. makasi sans problème wete Donc ba mort subite ekomi yango ebele. moni eloko nayelmaka en tout cas mama ata Nasepeli kokauka. merci. Eh. Diane, Diane aza na mpona wa servir. Moi combien kasi Ata mwa 5 mois boye, hein? 50. Eh, mais, eh, maman, merci. De rien, oh te. Naza kona bino. Toi, ça. Maman Sola. Merci. Eh, Bon, Diane. merci. Maman. Et moi, c'est mon beau, moi, Komona c'est neka na ndako. Merci maman. moi, c'est Eh, kitoko. merci. Sois Eh, Ok, malamu. Merci. Namonaka papa, mais yo non, namona yo te. Eh, moi, c'est kitoko. Yoka nzoto. Ya Nicole. Obomi na bato mort sur la famille. Eh, afe yo mo vraiment. Et c'est c'est bon, ma. Temporiser. Temporiser. Eh, ya Nicole. Otala moto atengi ngai vraiment. Allez, qui n'a pas temporiser. Yo konage boye, yo konage boye te. te na naja naja na ngai mais po bariske ya bamabanga oyo. Est ce que bino na Afrique du Sud bama ya boye eza yo eza risque mama ye moto azosote boye? Non, c'est normal, mama Zidane. Neti so oke côté ya nini ya na Cape Town, Cape Town côté ya Salt River, eza na bamai mosusu artificiel mpe boye eza non. Christian. Yes, who's that? Oasi moto azotokea nayebika anglais. Eza komesana. Quelle surprise! Obengi te nini obeta te koya. Oh, de la grosse surprise. Mabe. Non, c'est dehors là. Oyo moto okotisa yango. Mais ça va pas là, grand frère. Tout ça, c'est tout ça, c'est pour moi. Ben, c'est pour toi, tout ça, c'est pour toi. Pour toi, c'est ta maison. Vous avez vu à l'extérieur, l'intérieur, c'est ça, voilà. Faut Et ta monter soeur est là, ton Faut fils. monter aussi. aussi par là. Oui, tout ça, escalier, escalier, tout les colonnes, quand on a Mais tout ça, bah, réseaux sociaux, na ba réseaux sociaux tous les temps. Aussi, n'est même pas ah, grand frère, ça là, non, bon, toi, plus attention. Fais comme tu veux, c'est chez toi. Hein. Tout ça t'appartient. Je Bonheur, on suis est vraiment émotionné. Biloko nyonso ntina yango. Beaucoup d'émotions. Yeah. Ça, c'est bien, on est Djibi d'ailleurs. Un peu de Djibi te fera du bien. Mets-moi un peu de glaçon. Eh, glaçon au chaud, est-ce qu'on sombaki? Papa, vous serez ici ou à l'hôtel? À À l'hôtel. l'hôtel. Ma maison est plus que l'hôtel. Ah oui. Ok, c'est que nakotisa kaka babagage yango. Comme ça, mon kaka. Même ça, je suis na sentinelle la salle. Ok. Oh. Tu vois comment je suis grandi, hein? Shoga grandi tellement. Donc, bino mbaye boza secret, ya boye baki. Shoga ye awumeli te, yo sali biso surprise. Je suis surpris vraiment en tout cas. Ça va? Tu as fait vraiment du bon boulot. Merci. Soki ayaka no kaka aza komona papa te. Natiango na chambre. C'est pas grave, c'est pas grave. Yamba nde papa na yo. C'est ton père. Eh. Nana plaisir. Ozoki soni. Ye to mwana ndenge akoli ya. Boye te tata mobimba. Baexigence eza wana. Namoni, namoni kaka. Tu as grandi, hein? Merci. Ça va? Eh, choc, esali ye ma émotion. Okolela. Ah, ne pleure pas mon bébé. Non, ne pleure pas. Faut pas faire ça. Non, faut pas faire ça. Kolela te. C'est ton père, il est là. Ne pleure pas. Et omoni. Ok, Ok, je suis dans ma chambre. Non, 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 il faut rester là. J'arrive, j'arrive, j'arrive. Christian. J'arrive, j'arrive. Non, Très émotionnel. Avec beaucoup d'émotion. Comprenez son émotion. Eh, omeli mpe quand même omeli mwana poli tu vois au moins ndenge ostressé esali bien Mais ça allait bien parce que j'ai eu beaucoup de temps en Europe. Ça allait bien. faut lande na chambre esiko bosolola Bon, oui c'est ce qu'il faut faire il faut lande na chambre bosolola faut se reposer Faut parce que remonter. na pokwa vers ba 19h, mes amis bayonkanga. Mes amis, tes amis là bayebi ke ozali. Mais moi ta soeur nayebi te ke il faut koma Kinshasa. Ah, yeah. tobengana na bango sur mopao na blaise nsakala tobima na bango mwa moke na pokwa wana Ok, je vais apprêter. Comme ça, nayebisa papi kelekele mema nzambe, nayebisi Francine Bokambwa, baya comme ça na pokwa tobima ensemble. Mais nga nazonga 19h je dois rentrer. Bino bo continuer na bino nga nazongi. Bon, fais-moi un vite fait. Oh, yana aza na chauffeur oyo ezali eh yaya. Ezala te, pardon yaya. Bon, en attendant, Ezala te nde nini? ma chambre c'est où? Viens po yaya, viens, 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 viens. Yo mona chambre non. Malgré ozalaka te mais chambre ezala déjà bien. Et D'accord. pourquoi déjà evanda. Ba luxe na biloko no tout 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 ya bien eza na kati. Oyebi so nini oyo? Oyebi ya kotinda nango? Oyebi eh? Mama, loba alobaki eloko oyo obengeli nge. Nga aza rendez-vous na pomba efonke. Zongisa libele na kati ya soutien. Wapi? Donc lata soutien bien, eh, matisa. Mama. Nicole, mama. Nabenga yo mama mpo osi okomi lelo mama. Lelo ngai soki nakufi, yo nde okomi la responsabilité numéro 1 na ndako oyo. Oyo leki. Monene nde bozwa ngai, bozwa ngai mpo kokola na ngai yango na nzoto eza lisusu te. Nicole, nakolingosa ngai Nicole mama. Eh, Nicole. Tokovanda na yo boye mama, le premier le 30. Mwasi kitoko lokola yo boye nazalaka soki natali yo nakanisi ah, MKD. Tala mwana mwasi oyo MKD ake kobota mapasa na poto ye na nibokasi. Mpo na nini nayokaki toli ya mama na ye. Nicole yo kovanda na ngai kaka boye Nicole aboti yo moke Nicole okomi nga monene na ndako Nicole. Olingi kasi nini? Nicole nga mobange na ndako na ngai yo mpe mobange na ndako ya baboti na yo. Ata bayemba na nzembo babi te mwasi ya suka atikala na venir. Nzembo yango ezalaka nani? Ikia, fille unique ya quartier. Mama, yo okoki kozala fille unique ya quartier te, yo kozala yaya liboso exemplaire na quartier. Mpo ngai yaya liboso nde babotanga na quartier oyo. Te ngai To na na ntango bato mosusu nakotaki babotamaka ntango avanga. nakotaki yo ozalaki te mama, ezopesa ngai mpasi mama. Mama. Mobali oyo ozolanda wana aza mobali na yo te. Mais Na Biblia on a bien écrit les enfants obéissez à vos mères. Et les mères les, aimez vos filles. Mama nalinga yo ndenge balingaka moto nyonso. Mama pardon, ozokende ozopesa ngai mpasi ekomi soni yaya soki ozalaka malemba nde nakanga yo na liboki natekisi na wenze mpo oza moto soni mama mosala te eglize ya pamo oyo baninga bazokende pa prophète nkondi paul dominique ya liloba bazokende yoka liloba kimia ezala na yo mosala te mobali te kaka bongo mama Mama tika oloba boye. Yo mona mobali na nga pomba te oyo bake mosala te mobali te so olobi mosala te problème eza te mais koloba mobali te mais mosala mpe nga kotravaille mobali wana aza ata na pese na yo te soki bateya ata na pese Pomba wana na miso ya bato te. Sikoyo bino Bateya nanga eza envoûtement. Oh. Nzambe. Ta bolingo na ngai azobenga mvutima ebongo bolingo no ngai na obenga mvutima nalobi ye ndeko atata na Okoloka bino te. moko boye azalaka mokuse ye akɔta yo ye nde aloka yo po ntango ozalaka moke komemamema yo mama tika ngai nakenda na ye nakenda kotia ye kuna na pembeni ya mai tika ngai nakenda na ye boye Ok mama nayoki bino mpo na mosala ya konyokama no te ngai akotravaille na société ya motu te ngai aza baprojet nasala société na ngai Eh! Oh. Nicole oza malale Nicole mawe mama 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 eya baide mpo nga so nasali société na nga baaméricain baza wana baotravaille na société na nga bafrançais baotravaille na société na nga e eza babu Mama, comprendre. Omoni mpe moto Nicole, oza na- amesana malewa. Zela, Eza société oza na na ye. kanda ya nani kanda na ye Nicole ozosika mokili mobimba boye mama yo société mokana te azoseka mama otanga doute français oyo wapi oyo amerika bayebana yo oui baotravaille na société na nga mama konyokama te basepesa bino how are you mami bichi you Et bon en français. Oh, en français, on va, oh, viens, viens, viens. Les Américains, les Français, les Belges, les Belges, tout le monde hein, de la monde entier. Viens. Et Barata informe et placer les sociétés ici au Congo démocratique. Maman, moi, Ah, mais comment Ah, mais comment Ah, mais comment Naza na ba projet ya minene, maman. Ponaka ya komela pardon mama melaka oyo ya peme ya mwa bule boye komelaka ya moyindo te neti kamalade na yo wana mosusu ya monene wana nani songa songa mbwela yamelaka masanga moyindo wana komelaka wana te eza mabe yango wana ezoyindisa yo ntina motema pi melaka oyo ya mwa ble pardon eza malade oza yo te sikoyo makambo oyo nazoloba eya mabe ye Nicole oui eza mabe makasi eza ndoto te ozolota omoni ntina ozala na limbisa ya nanga ti okufa classe nanu ti tobotama otika délivrance oyo nayebi te paster nini akosala kosambela te me nzambe asa akelanga ti akela oyo na mobali so nalamuki na ntongo deja asa akelanga na mobali na nga mpomba oyo nzambe atiaki ngai na ye tobalana so badebonga na matama nzambe ya na ngai mobali na nga pardon nabi te naza na baide ya baprojet ya basociété bondima olataka pantalon nde ozokanisaki oza nanu bebe yaya balobaka nini na français alaka l'amour donc bolingo bolingo ekipaka te mama yo mpe fo olobaka bien l'amour n'est pas des amis l'amour n'est pas amitié zela nanu balobaka l'amour est aveugle aza aveugle aza aveugle te mama ofungola misu te mwana ya liboso vraiment ta ndenge akomi ota basema mayasi na paris baninga bana na bango babota bazosepela batindela baparent na bango biloko baza bakamaradi na ye nalobi mama baza bakamaradi na ye bazeli ya mbuya tala mwana yo ngai nakofungola miso te soki ye akomi boye bongo yo okomi boye ndenge mama ngai naza nanu oza nanu oza nanu elenge mandefu yango wana etondi na mbango oza elenge eza doyo moto opesa yango nalobi oza elenge ngai nabotaki bino na lage nini botalaka lage nabota bino te tuna tata na bino mpo akufa te soki oza na libelo na ebenga ata bandeko na tata aleki na bino ya mokuse wana akota mpe na bino na nzoto camarade apomba wana nakolinga ye nakolinga ye siko biso nyonso tozwa mibali ya desordre ndenge okufa olobi nga mpe nabeba te nga mpe nabebi siko naolinga mobali ya desordre nakanisaki oza nanu mwana moke lokola yango yoka nakanisaki oza mwana moke lokola judith mwana oyo ya moyindo aza lokola dessin badesina ye wana alingi kalasa mwana wana atamona te na judith fo mpo baparent na ye nde baobondela mpo na ye yo sikoyo ngai bokobondela mpo na ngai te lokola nakomi mobange nakufa nde bozobondela ngai nakufa nakozwa pomba nga mpe nazwa pomba na mama bobala bampoma bobala tala boyebi edingwe te boza na adresse ya dingwe te nakenda kotika bino matete miko bazobenge yaya bobala ata edingwe mpo mobali ya makasi nde amela yo okata soni te. Mwasi kitoko mboka oyo e melingo moma yana na tension nakomi komituna asa akendeki nga nalamuki retard bien ndeni taka na donke donke wana moyika porte okangama yo ebika mama na christavi nayebi te so nasala bango ni peti na nga boni bana balamuki deya nasokipe na bango te yo lelo pema na yo christanvi oke cour te lelo oke tika bango na classe leki na nga mais nabi naza na besoin osalela nga bachambre moko mpona provision. Ata mokoni ata sikoyo naa na nga disponible. Eh, osala nga yango lobi mpo Christian vie azala na cours, mama mpe azala te. Comme ça ntango yo ozonga opesi bango kaka. Lobi mosika nasala na nga kaka bashango lelo. Te, wana eza mpona programme ya lobi ya Nicole. Ma telefone na nga mpe mikolo oyo osombela nga nakota WhatsApp te mikolo. Ni crédit eza te. Ah, yo yebi. Likambo na WhatsApp, na Facebook, na Imo, Viber. Naza na mwa quelque chose awa mpo na yo. Oyebi kozala no mpe simple. Ndeni? Olinga no kosomba motuka te mobimisa Eh. bambongo mpo bo mobali na baka bamemelo merci. Aoya na motuka. Ah, soki emonani nango ekoya nango ti. Mais ba projet eza. Ba projet eza makambo ebele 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 yo Yo nde oyebika. ozalaka kimia. Kimia vraiment. Nde Nicolas, yo ozwa retard. En tout cas, Nzambe apambola yo. Merci. Na toujours na sima na yo. Nga na kobundela yo ti na suka. Yo aya na ngai. Moyen Kaka te. yo. Oh, ata mutu moko alobi no likambo. Benga nga mbangu na ye. Le problème eza na Afrique du Sud, ba Congolais balingi ko s'adapter na langue te. Yango mona omona bato mingi balobaka ko na Afrique du Sud vie eza pasi, vie eza normal. Omona papa na temi na nsima te, yo kende kotanga, yo kende mamba odirige ba Congolais na Afrique du Sud te. Eh, ya lelo olali mingi, oumeli na pongi boye ndenge. Oh, je suis un peu fatigué, hein. Je suis rentré à 3 heures du matin, tu vois, avec mes amis. Mes amis sont venus me voir. Ça ne va pas. Ah, mais ça ne va pas aussi, hein. Parce que naki na besoin tovanda tosolola. Depuis ye oza kaka tout tout avec tes amis, biso faut tovanda tosolola, mon frère. Ah, d'abord, je fais mon fils. Je crois que vous avez oublié, papa. Il a terminé ses études en Afrique du Sud. Ah oui, en Afrique du Sud, c'est pas de blague. Ouais, ça va, hein? Très, très bien. Et c'est parce qu'on accepte facilement la Oh, mais nous, Afrique du Sud d'abord, non? Ah, Ouais, bon, ah, école, ouais. facilement la classe. Ouais. Oui, eza luka bango. Papa, nga ndo ozalaka yo lamuka. Na nga na déplacer moke naki kotala mi na nga towutaki ne Afrique du Sud. Nani yango soa? Trésor Mputu. Eh. Ouais. Okomi Ote zo na bandaki ko assister surtout les akenda osala bakenda osala opération. Ah, okomi nzambe na ngai ye. Donc Jacques Susula yo, Joël Kimwaki yo, Trésor Mputu yo. Tenga Joël te. Abaninga babeta bale yo siko okende na Afrique sisi classe oyo bana kolanda bango na sima. Dis à ton père il est là hein. Dis à ton père ozongi mpona kolanda baninga te hein. Parce que bon, bah, Lubumbashi. Maintenant, là, tu veux demander l'argent pour l'avion. Ok, maintenant, Lubumbashi, c'est ça. Ah oui, il faut dire, parce que Bakaki, les plus Oh non, attends un peu. Vraiment, Shoga, je tiens une fois encore à te féliciter beaucoup. Merci beaucoup. Na ndenge oyokisi nga soni te. Po mbongo nyonso naka otindela yo, eke na classe et puis namoni ba résultat nango. Yango nazo préférer peut-être dissiper avec mes amis, Basir Mopao, puis mwana ndeko nanga Blaise Nsakala, bazali awa na Kinshasa. Il faut nasala réception moko mpona honneur na yo. Na ndenge oyokisi nga soni te. Ozomona mbongo nyonso mpe nazotinda pa Zidane, ezokomela yo bien. Et puis abateli yo malamu. Donc ye mpe na félicité makasi. Donc il a que même na confier misala na nga nyonso akosalela nga yango. Bon, quant à toi, nous olobi kozo déplacer, c'est bien bon. Nga naza toujours. Si tu as besoin de moi, tu viens. En attendant, c'est la programme pour makambo na yo, ok? Merci papa. Bon, maman Zidane, next time. D'accord. Yaya, sikoyo ye, oza na mnono kaka tes amis, tes amis. Yo uti poto, yo tikelanga mwana. O félicité nga oui, mwana koli. Nga oyebi nga ndeko noti na komi boye na boti te. Naza na mwana te. Yo pe nde bando boti Christian ngo tikelanga shoga ngo, ah, ok poto oye mwana pe te. Mais nazoyeba te mokongo mosusu opesa nga na téléphone, ba fois parce opesa nga, zwa solo na semeki na yo, zwa solo na semeki na yo, et puis plus rien. Je comprends pas. Ti oye pe nazoka pe te lisolo moko te ni ya mariage ni ya mwana, nga pe na maboko mwana te. Nabali pe te, nazaka na ovandaka na géraka biloko na yo, biloko no kuti ndako na yo opesa nga mbongo yango. Chantier na yo yango na place ifai tosuka yango tosuki. So famille tosuki kaka na shoga yaya. Ma sœur, laisse-moi vivre. Omoni omoni nga boye, sepela. Sepela makasi. Nazali kopesa osola na semeki na yo, mais vraiment nazalaki so na besoin na ye te. Makambo ezoleka na poto oyebi yango te. Hein? Poto basi bakomi konyokola mibali, konyokola biso na bo. Eloko yango namoni epanzani partout hein. Bona te eza kaka na poto eza presque nazoka oyo na mboka tele na Angola e na Kine partout basi bakomi kolinga bazala libre basala makambo bango balingi. Okomona wana mobali na kati ya voiture kanda eleki ale bino bozomona te na essence na kati ya voiture atie kaka essence pa atie allumette pou aziki na kati. Okomona kaka mobali azotambola na voiture souci eleki kanda eleki ake komibwaka na mai pa na voiture. Donc bazokomiboma bango moko à cause ya basi. Basi bazosala bato boye. Soki oza mayele te okufi otiki mokili mwasi atikali. Mosusu omona kutu mwasi abinaki kozwa bana na classe. Azwi bana azongisi bango na ndako, ye atikali na ye akoti lere obenga ye oza wapi? O te naza na shop moko boye, nga na shop wana lere na oya wana ye aza te. Tala nde tokomi ko craquer na poto. Ça ne va pas. Ba misisa oyo soki ekatani oka ba AVC okei. Bato bakomi kokufa pamba pamba. Désolé, hein, désolé mais je vois pas sikoyo ndenge oye boye idée no eza nini nalukelo mwasi obala je sais pas moi je suis ta sœur naza appelé un jour akokende oyo eza ndako na yo juste onotindi yanga mbongo natongeli oyo natongeli oyo c'est bien beau mais il faut mwasi azala asoccupe na yo nde olobi bacraquage kuna ya poto awa nalukeli mwasi moko bovandi biso toluka mabala bato bazoboma mabala franchement le monde à l'envers soki nalukeli mwasi ya joni obala parce que boye ça va pas aller. Tu es tout avec des amis, les amis ntango bokabwana bakei na basi na bango, toi tu rentres seul dans ta chambre, c'est pas bien. Donc moi teke craquage wana ebanda continuer. Hein, tu trouves pas? Non, ça va, merci beaucoup pour tes conseils, mais vraiment, na la confiance à basi yango te. Moment, le moment viendra, laissez le temps au temps. Nazo eloko te, nazo eloka si. D'accord. Nazo eloko te. Parce que comment ça se passe pas pas ngana ke linga. Nazo ni kolanda pe ka wana te. Non, tamia na zala boye na ba venir na ngai. Basi bako, basi bazo nga ba boma biso. Diana lelo pe namoni yo olamuki na courage te hein ne ma chérie ngai nalingi kozala na esengo leki wana ke classe naboti bino kaka mibale nazala na fierté na bino. Te mama problème eza nango te lobi nde na travaille tellement makasi mwa fatigue eh na nde nani Christelle alamusi nga so tongo tongo ba transport na ye ya keko nga nalingaka te so nalali moto akata nga pongi nde nasi nalamukaki bongo mwana nala eza susu te soki etiki nga fatigue. Diana na profite mpe na occasion nde tozosola bona tuna yo nanu ndenge nini papa Serge banda akenda aza bien suite te obanda kovanda kaka boye finalement. Suite ezala te ndeni suite ezali tosolola ba projet makambo nyonso tu naza nango bientôt la azoya te aoya asisa makambo nyonso to ya libala te Diana tika oyebisaka ke ayaka ayaka obandi obanda kala ti ayaka ayaka bokomi na bana mibale asu mwana moke te nini aza komi na 3 ans depuis bandaka koya koya azoya te non faut ozwa vie au sérieux ngai na kolinga te ke yo ofandela nga boye non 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 kitoko mwasi eza fleur faut ozala na ndako na yo tika kozala na confiance na mibali mibali bazala compliqué nayebi matière ya bolingo mama Serge azoya kolobaka na ngai bongo te ke mama azoya na camarade na yo te azoya kotia yo sous zemiti oyo sozoyela nini mpo asa calcule nesi akomi na komela ya 3 ans ale aya mpo azwa mowumbu na ye mpo nga nabotela ye nde yo aya kotia yo zemisi mbala oyo komeka te Diana là je te dis vrai hein. Nasoli na Serge eh mama nasoli na Serge nga na mokolo na grande fille ye mpe aza responsable non eza makambo yango eza aventure te Tika biloko wana. Azoya kosisa makambo nyonso to ya libala azoya kozwa ngai kutu nde eza boye fo nazwa ndako yobi kaka kovanda na baflat bongo na bana na okoka te nde nakenda mosala. Ya oza surprise maman ozoloba tala n'importe quoi ndaku yango kabaka ta ndaku oyo eza awa naza kaka na bino mibale sikoyo azoya tala na aluka ndaku donc aluka ndaku mpo azwa yo avanda na yo abanda kobotisa yo kaka ndenge wana aya liboso awa asala makambo après avoir kosala makambo nde akozwa yo nde boluki ndako bokosote bango na koluka ndako te. Maman eza ndenge okanisa te kozwa ndako wana eza te po nakende nakende kobota bota non eza par rapport ya bana ozomona kovanda na flat amoni ba depense eza trop po mbongo eza makambo ya ko depense depense te mbongo wana eza pona kosala makambo na biso ya libala nazwi ndako avandi na bana na ye nga nake mosala tozala ensemble ke nakendaka namemaka bana na flat epesa mosala eso ebele na sens wana kobanga no eloko moko te nga mwana moke te Serge oza kobala nga t'inquiète yo moko osepela. C'est bon chérie soki eza bongo bebe na nga nasepeli mais soki ezaka pona ba aventure là. Mama eza nango aventure te esi tokoli ti aventure ya nini nga na posa yo bina olata super ba honore nga mwana yo. Nazosepela parce que nabota mwana omoni Elysee Matondo na Allemagne eh. Moninga ya Brigitte bango baye baza na Allemagne kuna bayebisaka nga babi na nga il faut kobatelaka bana bien surtout bijou na yo oza bijou na te mama. Kobala yo. Osepela Okamata bana makasi. okende ngo na poto ndenge grâce ya bango nyonso baza na poto na bana mama Brigitte bana na poto yo mpo okende kaka. Bien. Mais nalobaki bato ya pusu wana bamema biloko nyonso bakende nango. Eh, balobaki bakoya kozwa yango mais ti sikoyo namoni bango na baye. Fo benga bango baya koevacue nyonso awa mpo nazolinga tobakisa bachambre mosusu kote oyo. Hein? Eh, telemisa te eloko moko ya niveau moko awa lisusu. Mais nalingaki na félicité yo mpe. En tout cas, félicitations banda oya awa mosala ezokotambola malamu. Flat oyo ebandi lelo te. Moto asala awa liboso Stani Mbemba baza kobenge lelo Sankoyo na Canada kuna ti akenda poto na mbongo ya flat oyo aza koyiba ngai yeri nyonso nini oyo asali awa te mais banda nazwi yo namoni mosala mpenza ça va en plus nafandi eh, donc yango omoni to réflexionne ba couleur oyo comme ça totelemisa mpe eloko moko awa eh, babengaki ngai il fallait ou réservele motu moko chambre awa gisele beauté fatale ye azowuta mpe canada aye il faut otala chambre oyo ezalaka na mai ya moto wana nde obombela ye mpo adeklaraki mai ya moto ifo ezala Bato ba chambre eza susu te. Etikali kaka ba appartement na likolo. Appartement, même appartement ça va. Mais mbongo nyonso oza nango na caisse, zwa ata 500 dollars osepela nango. Wana eza prime mpo na ngai. 500. Problème te. Napesi yo yango mpo mosala eza kotambola bien koleka bato nyonso basala awa. En plus, travailleur aza mowumbu ya patron te. Oyoki? Merci. Ok, problème te. Sala mosala na yo ndenge ozosala. hein? Merci. Ça va, mais mabende oyo nalingi omona yango lisusu te. Ok. Nicole! Kaka kaka! Eh, mama. Ako asali mosala nini? Kaka! Vimbo! Nicole! Nalobi eh, bovandaka epa na bino te epa ya mama na yo avandi na ndako okenda kopesa ye bonjour te mama no azalaka na poso opesa ye mbote te bovandaka te mama yo na Nicole eloko nini bozala na ze moko yo na Nicole bozala monene moko te yo oza na monene ya songa mbwela ye aza na monene ne ya biso bato ya mabele minene likambo nini mama ovandaka te eh? okomi susu kotambola na bato moi moi eloko nini ozoluka ye te mama na yo présente oka mobali na ngai mobali no lelo nde mokolo na ye Nalobi eh, papa boniko eh? Eloko nini baloki bino to eloko nini? Ah, namoni mabe ya Nicole, moto azomema Nicole na desordre eza yo. Basi kitoko lokola bino boye mama, vous êtes compressé de la beauté. Tala neti mwana mwasi Sandra Mukoko asali agence monene ezosala Afrique du Sud, Kinshasa, Afrique du Sud, Pointe Noire azokenda. Tala nano mwana mwasi ndenge wana bazobenga ye asa Sandra Mukoko. Mpo na nini te mama, bino bokoki kosala bongo te. Mibali oyo mobali te, makolo nazomona makolo te. Namoni depressement na ye mama, aza mobali te, abongi na yo te. Nzambe na ngai, mama na abota yo mpenza, amelaka yoko nini na libumu? Amelaka nini? Mama na yo amelaka nini? Amelaka na bambuma, bambuma liboto amelaka yango. Anza kumba na ngai, nzambe opena opena basi ya boye. Te, nakomela te, namela nini? Nakomela te. Namela mbongo ya ndenge aza moke, ndenge mbongo ne mpe eza moke. Yo mwasi monene boye. Mama sika na boye mama, oyeke makambo na mona ngo kapa na yo. Nicole ayaka pa biso jamais bamanka ye. Eh, kasi mama na yo lokola amelaka mbuma ya maboto yango wana atikaka batete bino. Ngai je ne peux pas vous atteter de la mar. Bokena koyaka. Kena koyaka te. Tala mwasi asonga mbwela boye mpe na mobali ya boye oyo nini? Mama nini? Oyo kai, oyo kai, moto moto na mesure oyo. Oyo nyonso naboyaki. Monde ofingisi nga. Pardon chérie. Monde ofingisi nga. Pardon mobali na ngai. Boswalela awa te, boswalela awa. Oyo moto asana. Bonjour, monsieur. Excusez ngai mpona dérangement natiaki biloko moko na fbt mais ya Cape Town soki naye natuna soki ekomaka. S'il vous plaît, papa, prenez place. Ok, merci. Ah, ola, ola, ola. Okopesa biso code non, s'il vous plaît. Code ezali 010 barre 03. Euti na ville nini précisément? Euti Afrique du Sud, Cape Town. Cape Town. Un instant, na vérifie. Ok, no problème. Ok, papa, biloko ekomaki mais eza na direction générale na biso. Ekomi? Oui, ekomi. Pas même une semaine? Oui, effectivement, ekomi. Oh non, non, non. Oh, ça, ça n'est une telle rapidité. C'est qu'on a fait une victoire. Oui, on a fait une victoire. Ils ont l'adresse de Victoire. Na Victoire, tout ça sur avenue Victoire. Victoire. Numéro A40, commune de Kalamu, quartier Matonge 3. Bonjour. Bonjour maman. Prenez place. Merci. Bon, sur la maison communale. Oui. On l'équipe maison communale manquée. Avant au maman ya Kalamu, Victoire numéro A40. Ah, ok. Bah, FBT, ça comme ça. FBT, eza na visi, eza vraiment visible. Franchement, ah, vraiment, il y a besoin accueillant, hein. Par rapport au on a Cape Town, on a tout un qui, ni frère n'a même pas travaillé, on a, si je ne me trompe pas, Dali Bakouba. Oui, monsieur Dali Bakouba. Ah, voilà, il y a ça gentil. Ah, voilà. Mais il y a Cape Town, après ça va chicken à l'été. Et par la biso, c'est plus le service qui prime. Ok. Et par la biso, c'est plus service, nous, nous avons ici à Liboso, accueil à client, pour y avoir client, pour rendre les services, parce que nous sommes dans les services. Ok. Merci. Bon, Papa, au revoir, hein. Au revoir, merci. S'il vous plaît, maman, code des animes. Code des A 004 barre 03. Outi Lubumbashi. Moto atindi Nana Mbala. Ok, na vérifié. Merci. Pesa photocopie ya carte d'identité na yo. Papa, à part A na ville, ekozala so pembeni wapi parce que nga azala na Njili, moni mosika le mosusu kokóma na ville, nayebi te. Effectivement, maman, na commune ya Njili, toza mpe na bureau na commune ya Njili. Na commune ya Njili, tozali na avenue Lusambo, numéro 33, en face ya marché ya Liberté. Oh, eza pembeni na nga. Toza mpe na commune ya Limete, sur deuxième rue industrielle. À part yango, toza na bamboka ebele. Toza tel que na Afrique du Sud tozali. Na Afrique du Sud toza vraiment na étendue nyonso ya Afrique du Sud. Toza na Johannesburg, toza na Durban, toza na Pretoria, toza na Cape Town. Et puis pour na ba maman oyo bazosala commerce na bango ya ba bazin, toza pe na Cotonou. Ah bon? Toza pe na France, toza pe na Londres, toza pe na Angola. D'ailleurs, na ko opesa yo pamphlet na biso eza na disposition ya ba client nyonso oyo balekaka na ba bureau na biso mpona koyeba ba endroit nyonso toza situé. Mpona mbongo Oleka na guichet mpona kosala retrait. Ok, merci. Ah oui, montant oyo bayebisi yo sikoyo. Ok. Merci. En tout cas, agence namoni ya fin. Ya lokola ba agence mosusu te. So oye boye ozonga une heure du temps zonga boye. En tout cas, merci. Ok. D'accord, merci. S'il vous plaît, madame. S'il vous plaît. Bonjour madame. Oui, bonjour. Euh, moi c'est Christian. Nicole Bakata. Eh, namonaki yo na kati euh, na kati wana est-ce que nakozwa numéro na yo Problème C'est non problème, c'est juste kaka connaissance. Ah. C'est juste connaissance madame. Bon. Ok, so omoni euh, appel moi ekoteli yo Christian ngai. Ok, d'accord. Soki Christian tokutani na FC. Ok, d'accord. Boye oke wapi? Nake ezongi bandal. Lokola biso tozokende victoire comme ça, tokoki koketiko ezali ekoderange nango te. Problème eza te. Ok. Are you sleeping? Bonsoir. Bonsoir, chérie. Ça va Bien. Journée passée Bongo malamu. miro azolela botile biloko te. Asaliaki yo bosani ye Journée passée malamu me naza na nzala makasi. Solo eh. Oui. Nauti kuna nauti kosala bakonti. En tout cas mwana wana oyo nazwi Diane azokosala mpenza mosala ndenge nazolinga. Oya solo. Oui. Nake nasali compte na verifie bachambre donc mbongo oyo ayebisi nga nombre mpe ya bato na bachambre. Seka aza mwana malamu. Mais entre-temps oyo ayaka koremplace ye mpo alala wana ndenge abanda kosalela abanda kosepela nango ntango oyebi so monta mosusu oke na bachambre boye bachambre nyonso plein. Christavi, eh? Christavi, kaka. Oyebi nga te ere eza nanu te namuki na retard tokomi deya ba 10 heures moins asa akendeki Diane mama ah Dieu Dieu merci nzambe abolingo ezalaka so omoni likambo yango mpe nzambe akangaka mpe motu makolo abi non kokende avant te ah mama nana posa na ye. mama bonjour mama oui. Mama oyo ntongo tokomi kokende 10 heures mama. Merci mama. Mama boni nzoto makasi. Ah moi eh Diane tika. Bien te. Non. Eh on a moni. Mama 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 zita. Nzambe. Omoni nini? Nalotoli yo ndoto moko ya mabe nazoya kutu mbango oyebi ke lelo na eh, ndoto ya mabe. Donc tika makambo oyo ezomonana Nzambe alakisi nga tala kaka nga namonaka Nzambe alakisi nga na mosala batieli yo poison naleli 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 nabi nakati bilamba na ndoto ngabi diane oyo wapi diane oyo ya ngai leki na nga mwana nga ngabi nasutuka boye neve ngabi nzambe na nga diane akenda 8 heures kaka na ba 5 heures oyo ngabi diane akendaka mosala noki na ya yango moi nazoya mbangu nakanisa oso okei diane eh? mama poison wana modele batia yango abakisi siko ndenge amelaki wana akei akufi te aye ameli eh, bamoni baremake kameli akufi te ntango adeplace lisusu batie lisusu motema esali nga mpasi omoni nyonso tu oyo eza révélé ya condamné par amen ok nini na grandi lelo batuka mikiti te bakende te lelo babaki na ekole na bango fale bakende nini kua bakende zone abai bakende te mais bosi bokipe bango déjeuner makambo tu ah, seke ngai avana nanga na ndako ah, yo lelo lelo refo tomaka nzela moko tomaka nzela eloko eza te hmm? natiki nga mpe otikeli nga pesanga kasi oyo ya ngai ah, ndoto wana ebangisi nga makasi leki na nga eh. ah, mipesela awa na balabala Euh, Zidane, ça va Ça va très bien. Euh, eloko na ngai aloba na bino kaka c'est bien bon en tout cas osali mosala malamu namoni mbongo natindaki eza na bafamille mosusu omona otindi mbongo olobi basala mosala oyo otindeli mbongo bazwi mbongo na bango balie basali bafeti na bango yo niokwamaka kaka nde tozalaka na poto mona mpe mpasi koluka mbongo tongo obima na ba hiver na ba moi wana oluka mbongo c'est trop dur c'est pas facile bino omona kaka osengi mbongo tanto ozoyeba te mosali nazosala donc kasi tozwaka na facilité mais mpo na yo na félicité yo makasi na eloko osali vraiment natindi mbongo na ndenge christian azotanga asisi mpe classe na ye epuis na Yo moko osali nga makambo na et puis na biloko natindi naye kokuta yango oplace yango na ndako c'est bien natali mpe chambre na nga en tout cas Zidane nayebi te comment te féliciter ndako eza kitoko makambo nyonso eza bien ça va mais après réflexion na ngai na préféré na na hôtel pour quelques jours parce que nawumela mpe te je suis là que pour deux semaines nalingi navanda seul Bon, nakende na Christian Shoga tofanda na ye, nazwa flat eza na deux chambres, ye azwa chambre moko nga chambre moko. Oh. En tout cas, nayebi te. Oko ovanda na flat ebela ndako na yo eza na se eza na likolo oza na nyonso na kati ya ndako na yo ovanda na flat en plus omema su mwana okende na flat ça veut dire quoi hein grand frère si tu as quelque chose dis-le moi bon wana ezali ba raison moko personnel Hein, na préféré vraiment pas un hôtel, je sais pourquoi. Pendant deux semaines, on a nango, il faut nasala makambo nde mosusu nalingi nasala. Yango nalingi na s'éloigner nanu nasala. Yo boye na, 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 na Christian? Mais en final, Yaya, moi je ne vais pas décider à ta place, c'est ton fils. Mais quand même, nga nazomona yango, naomona yango sérieux te. Seke baninga oyo ozokuta baza bami mabe na je sais pas eloko yango olingi osala nini oyo ekopekisa ozala na ndako na yo ou soit moi je quitte toi tu restes avec ton fils ici Parce que eloko nini yango olingi osala oyo eko gêner présence na nga nazala te. Je sais pas tu es libre hein. Parce que na poto ozalaka pe na nga te. Ozalaka yo moko. C'est à toi de décider. Ndenge oyaki awa eza ndako na yo. Ba livre parcellaire makambo tout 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 na se nazongiselaki yo eza ya yo. Soki omoni que il faut que ovanda na flat. Mais moi je suis contre. Christian je sais pas. Naza contre bo ovanda na flat. Je sais pas pourquoi ndako monene bo botikela nga ngo na osala ngo yo moto okoma okonsole nga mais non je sais pas. Ozomona nga naza na problème te hein kodramatiser basituation te Zidane, c'est pas grave. So na décide na bi te ke oyo nakokima ndako na nga te na banoya, mais nana makambo mosusu nazopense, nazala nanu na mwa makanisi ya bien na motu, nakovandavanda boye te. À partir de hôtel nakobimaka, nazongi toza na Christian, c'est pas un problème. Komitungisama na yo te hein, tu es ma petite sœur, c'est tout. C'est bon, yanga aza likambo aloba te. So olobi eza ndenge wana, bonne chance seke eloko olingi osala ezala na ndenge ya bien, c'est pas grave, mais il faut oyaka ozosepela nango. Ah, pas mal. Eza problème te, nga mpe naboyi te. Raison papa apesi eza valable. Eza valable te biso makambo na ebele ebele akuti poto. Il faut asala yo osengaki, il faut azala entre les hommes. C'est pour cela. Oza na yo bozolo na yo flat. Nga mpe nakanga yanga papa. Ah oui. Mwa mwa flat yango osekisa ngai. Ola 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 ola. Ouais, flat ok ouais. Ouais, olia no, ya obe madesu. Il a déjà en tête. Olia na flat. Nazoya. En tout cas, bijou, nga vraiment so na bandi ovanda mpe toya bato e mo tomona mama bato bazo tomona bango mabe nde baopesa biso baconseil. Oyoki basango na biso etamboli vraiment partout. Camarade nanga azala na Ngola, Isa Star, drapeau ya mabor, oyebi ye hein, yoyebi kaka abeteli nga lisolo, toswane ka na WhatsApp, abi na ngai bakata nini na oyoka barapport navandi na ngai te hein? Mami Nathalie Fikipo, motema papa Paul Fikipo, agence FBT misala nde na bayasa oyeke baoyesa ngai vimbo na nzoto no wana mobali oyo oyo namoni yo boovivre na ye nde ye wana mobali asali te, mobali aboye quelque part bijou. Oyebi ke Gines Mambu, Gines Mambu na Luanda abi na ngai la reine eza nini oyo bino bozoluka na camarade no Nicole, nalakisa yo baprêtre Gines Mambu wana akutanisa nga na basebastien Kungwati, millionnaire ya kwanza mpe ya dollar, baalain Visor, baladi Schengen, femme d'affaires. Abi nanga bijou, tala bato okoswana na bango, bato ya niveau. Obike ntango alali felo abenga abi na ngai bakata na wuti Lwana azali azalifelo konda konda aza na ye auti oya Matadi sikoyo. Maître Tirbo. Ah, maître Tirbo ya Lwanda. Ah, baza na bango, baza na bango, mais quelque part pe bato tokoswana na bango bato ya niveau quelque part pe so totali malamu mibala yango mpe baza na niveau na biso te. Et en plus eloko moko na oyoka mawa mpo babundanaka mpo na biso tolata bien, mais bango mo baolata sali te. Sikoyo mpe esombela mpe bango bilamba balata balingi na omemi bango ngambo. te. Oyebi sikoyo eloko basalanga kisi te. plaisir ezala oyo tokoloba basala yango Nicole nga amoni baya bato ya butu. Ya so mpe koza so bato ya butu te, se baya bandekendeke mpo ata yo moko niveau ya mbongo baza nga baza omoi dinola dinola so nayebisi ye naza na posa ya boye, soki na minute oyo aza yango te aye nango. Mpe elo ekamwisaka nga mbongo vraiment normal mpo bapesa biso basukaka kaka na ba 10 dollars, ba 20 000, mais bilamba bango basomba bayela biso bayiba yango te. Akotala na bakotela bato na ndako. Bijou, faut tososola ta banzoto jour so na omona biso. bayo kokanga biso lokola mpe réputation ntina Lwanda sango na biso ekei. Omona ye bato mwa moko mosusu tovanda ye na nganda so Bato tolekani balinga tu kososa baotala biso te. Biso boma bafiotoli biso moko abinanga boyoka ata soni te mobala modele ate motema nga Nzambe nalingaka mpe mwa mobala yango mingi, mais façon na ye naokoka yango lisusu nde te. Oyo anga kuta ya bien, oyo ayo nde pomba saleté. Te, azalaka nde saleté te, mais ningaka olata culotte wana Ngai usupa. Dino aza propre elo nde sikoyo nde makolo nde nalinga nde makolo atambola. Nga kraka nde monoko na ye. Yo Tio. Ah. Ouais, s'il te plaît. Euh, oh, Bukama. Ah, Bukama. Le numéro 25 ekozala wapi? Numéro 25. 25 ya liboso ofrire nazoluka euh, tontine moko ebakata oluka ebakata oui nazoluka ebakata okoyeba ye ouais, nayebi ye okosala nga euh, sacrifice obengela ngai ye soki oza possible ah. lobani kaka tonton Christian obenga yo merci okay. kaka wana pas de problème ok lobani tonton Christian De rien yaya De rien yaya zaka wana Eh, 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 Rappelle-toi. Oh, bonsoir ma belle, ça va Oui, ça va bien. Oh, Bonne. Tu es toujours très belle, hein Ah, merci. Ça va Ah, très bien. Euh, nabungaki même chauffeur na biso aparkaki quelque part wana mm. ouais. nakutanaki na, na, mon, na, na jeune frère na ngai mm. nde natuni eke oyebi ebakata bi na ngai ayebi yo mm. alors merci pour na service ah, de rien. excuse mm. osepeli nango ah. oh, te nakopesa na ngai yo eza yo ah, natala kaka namoni jeune oyo nasepeli parce que aza courage hein? na alarti hein? osimba oyo hein? mais oyo aza mama na bino il faut batela mère bien mpo oza jeune moko aza courage soki omoni yo nabeto na ndako mama mama yo atika bolumbu soki mi na be omoninga soki mi na beta eh, kokima kutu te la police yo na beta yo ebinga yo soki mi na beta yo soki mi na beta yo nakawa yo bandozwela nga oyo akufi naatyo na morgue yo alo kone safari alo eh, garçon na ye seki opombala azomenase ye mikolo ya pa moyen abeti mwa mbala bato mo boye oluka ye nikola keba kata yaya odaye eh, bokotaka na baba na biso aza awa yaya yo zela baya ozwa yo baya ozwa nakimi te na telema Mama, nayebi te olobi na ngai take mwana na yo na solo wana ebakata ebakata aza nayebi te aza su akoma ndeko na nga chaque jour nde tozalaka na ye topesana baconseil ngai nakanisaka mokolo mosusu okozwa ata sute na bango olati ako ebakata tala sute monene mpo azala na tolo eh. olata yango olati liputa bokenda kotambola papa eloko nini nikola akoki koyoka te nikola akoki koshande te yo mwana mobali ozotambola na basi conseil eza te eh, balobi mobali nde likunji boyoka malali ya basi oyo eloko nini oteyaka bango eh, seke yo mpo ozala na mwasi lokola ya bango mpo mibali na bango baza bongo soki ezalaka te yo nde olobi mama nalingi navanda na linko na bali nangaki nasepela mpo nayebi mama na yo azoteka fumbwa na gambela eh? nayebi yo christian nayebi yo namonaka yo ozala mobali ya serie mais yo ozotambola na basi basi ya minene wana pesaka bango conseil papa eh, soki bazoyoka ngai te bayoka ta yo so na bino alobaka te nakosi Nalobelaka bango bijou na ebakata, nalobelaka bango tout le temps, nalobisaka bango mama, mais nazo comprendre te, nayebi te soki nakobenga envoûtement to nini, mais lokola olobi na ngai, envoûtement ya bisika nakolobela bozokenda bango kaka. Kotambolaka ngai nakoki koenvoûte Nicole te. Bamosusu camarade na ye wana, lokola bazalaka baluba ya pembe, bazalaka bien te. Ozolanda? Donc nayebi likambo envoûtement te. Ngai nazala mwana prophète Nkonde Mpolo Dominique oyo aliloba. Moi, j'ai pris l'Éternel, dit abatelaka bino esika bozokenda. Nasola ne mama, nasola na ye. Malamu. Merci. Solola na bango. Yo mpe ti oyaka boye, otambolaka na basi, oyaka nga te, eloko te o te mama, eh, ovandaka na satiniere. Te, naotika Eloko ata te, likambo te papa, ngai nalingaka sweke. Nake moko mo rapide rapide. Eh, merci papa. Mais so aye lokola numero ezoleka te, ese nalekaki. Nakoloba abenga na nga ye. tosolola, za na confiance na mama na Papa, teya bango. Naotola na ye. Soki bachange lelo eza Mais mwana wana, mwana wana taka garçon wana esimba na ebakata te, ndeti pomba wana esimba te mama. Wana koloka ata ngai ndenge naza boye, soki na bino abandela kozonga bo jeunesse, nakolinga mobali ya bongo te. Esimba, nayebi baraison ebakata alingela garçon wana te. Merci mama, na soirée lobi so ayebisa ye telefone naleka te, yango naye kolukela ndako. Eh, merci papa. Merci. Eh, oye monene. Ange, Ange abimaki. Nani? Aleko. Nani? Ange. Wana wana akenda kenda akenda akenda, kombo na ye akenda akenda. Soki akei akei, soki akoya ye, soki akodekuse ah ngai navandi na ngai. Olobaka te mama. Naloba nalembi papa, nayebi so je souffle de mâchoire, mâchoire na ngai ezosala mpasi. J'ai beaucoup parlé, j'en ai marre. Nasola mpe na Ange. Solola na bango. Nayebi soki nakangisi bana, bakoloba mama mabe. Soki bazalaka mike nde nasi na bomi mpo basi bakoli. Eh, mpo na makambo ya feti yango nde tovandeli a programme tosala. Mbongo nde naza. Oyebi ke toza na mbongo te. Nicole, makambo nasololi na mobali na nga Junior, nayesi nga kuna okendanga feti wana te, mpo ata 100 franc naa nango te. Nayeba te bato babengisi bino ya feti, ata yo moko Nicole, babengisi biso, bamonaka ke non, tolie tomeli, esalaka soni e ntango ya bakado. Bijou, ngai abi boye, c'est très simple. Bino boyebi ke ngai naza 50 50. Biloko batie na agence, nabengi papa na Sénégal, ayebisanga te kuna na Sénégal mobimba agence ya malonga eza te. Biloko elongo Sénégal ekoti Afrique du Sud epai ya mami, eh? Epai ya mami. Mami Nathalie Fikifi. Ye wana. Agence FBT, FBT agence eleki baagence nyonso na Afrique du Sud, na Brésil, na Angola, na Braza, partout. Nigeria. Na Nigeria. Na epa momi. France. Eh, bango baza partout. Bayebisinga kala mingi te biloko ezoya. So biloko ye baotindelanga, mbongo eza na kati. Omoni Jino, nga ndenge olobi, nayebi agence wana. Nga nazwa bambongo mingi nde eza wana na Cape Town. Sandra Mokongo Mokoko Yasa. Yasa, voilà. Ye nde moto aza responsable kuna na Ye mpe Jobu. moto abengaki ngai. Sandra. Hey, yasa. Ah. Ye nde moto abengi ngai, apesi ngai bacode. Alongwa, aza mikolo na Jobu. Ah bon? Eh, aza na Jobu, ye mpe moto aza na Jobu. Ah. Yasa Mokoko. Eh, Oh. ye mpe na moto aza na Jobu, ye nde. Ah, ok. Eh, ye nde moto abisi ngai: Jino, azala calme, ezala calme. C'est bien. Ah. Sali mama. Baninga baoloba yo ka ozomela so Ah, programme. chéri, nga na ndeke ya gele, tala bino kaka na se nde bopartout ya. Ah, tuka mobali nanga oboma ndenge elobeli na yo. Monde eza to miko mikolo, comprend Nico? Oui. Ba eti abomanga mabe dini yaya feti nini, ata 100 francs totia tokota. Okoya koloba mama je souffre dedans, ok, bazobeta yo mwa makofi ya bolingo. Eh, mwana ngai, c'est pas l'amour qui me manque, c'est pas l'homme, mais c'est l'amour qui te dérange. Nazomona bino ndenge bovandi, ngai ata naboyi likambo yo, lokola oza ebakata, tu accepte, oye na bakamaradi no bavandi, bozosolola mpe bozobanga tete mama azala na ndako. Mama, omela nini mama? Nalobaka ya yo, nakomelaka te. Oki lelo songa mbwela obatami ngai na se ekoti. Eh, na se ekokɔta jelo, fotia na katikati na likolo, bandeke bakolia, eh. Ezalaka nini yango? Oyebi kotika yanga lese te. Omoi lopango tata akufa eza ya biso, eza lopango ya tata. Soki lelo batikaka na lopango mpo na bandeko ya tata, ezalaki mpo na biso, maa na biso. Na eloko yo moto obotaka ngai, kanga monoko na yo, nayebisi yo. Soki olingi tokenda na cimetière, nakenda kolamusa tata na yo. Bongo tata na yo banda koyebiso ndenge bandaka kotia yo ntango ozaka mwana Ah, na moke. otianga nini? Poudre azopakola yo. Soki nake natiki yo na ye na ndako, papa nakotika na yo ebaka. Kasi yo banda okende ngai wapi? moto namemaka zemi wana. Ngai nde ngai nde moto abalaka abalaka yo ozalaka makango na ye yo kobota ngai soki batata leki batata mwasi batikela lopango batikela lopango yo vimbeli monene olako mama naa na droit droit ya nini naza na droit na lopango oyo parce que naa na droit oyamba bacamarade na nga naa na droit koyamba mibali na nga naa na droit ya osala ndenge nyonso nalingi ubie okati mbeli mbeli nde olobaka nga nazwi part na nga ah, mama buzobele nakokata mbeli te boyi beko ya nicole ogengela mama ya biso ya bacamarade na yo ndenge nga agangeli mama ndenge yo ogangeli nga te mibali te banani eh, banani biloko ya nicole biloko te mpoli ya mwana yo liaka mbongo mobali na nga te ah. yo liaka mbongo mobali na nga te yo kosima ngai te zela biso mokoto kokuma boya kobala lopango yo na mwasi na libala zelo ya kobala ya bijou bozwa biloko na bino bokele libanda bozwa biloko na bino bokele libanda ya lopango na biso boke esala mabala nde ya balabala a te komake mama boye po ani bozwa bango Yo respecte mama te na biso. I have a little dreidel, I made it out of clay. And when it's dry and ready, then dreidel I shall play. Oh, dreidel, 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 I made it out of clay. And when it's dry and ready, then dreidel I shall play. It has a lovely body with legs so short and thin. When when it is so tired, it drops and then I win. Oh, dreidel, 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 I made it out of clay. And when it's dry and ready, then dreidel I shall play. My dreidel's always playful. It loves to dance and spin. A happy game of dreidel. Come play now, let's begin. Oh, dreidel, dreidel, dreidel. I made it out of clay. And when it's dry and ready, then dreidel I shall play. Oh, dreidel, dreidel, dreidel. I made it out of clay. And when it's dry and ready, then dreidel. I have a little dreidel, I made it out of clay. And when it's dry and ready, then dreidel I shall play. Oh, dreidel, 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 I made it out of clay. And when it's dry and ready, then dreidel I shall play. Bonjour. Bonjour. Maman, c'est pour la réservation. Monsieur Dobingaki. Ah, d'accord. Eh, kombo ezalaki so nani, s'il vous plaît Oh, c'est Monsieur Johnny. hein, Monsieur Johnny, ouais. De Switzerland. Ouais, d'accord. Ok. tokokende nazwa clé ya appartement na yo kosala la sote na yango. S'il vous plaît, bolanda nga. On monte ensemble. D'accord. Bagage eza libanda bazwela biso Non, baomema. Non, baomema batravaille baza wana baomema. Eza mpe na mbongo ya papa na kati. Non, prendre biso ah. Osimaka biloko bato bani ndenge I have a little dreidel, I made it out of clay. And when it's dry and ready, then dreidel I shall play. Oh, dreidel, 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 I made it out of clay. And when it's dry and ready, then dreidel I shall play. It has a lovely body with legs so short and thin. When when it is so tired, it drops and then I win. Oh, La reine kobenga nga bebe mwana nde na temi no awa respecte nzoto na wana monene na yo olela beta yo na balabala bato bamona bijou esprit nga lobi ozalaki wapi papa toa na moi en plus toa na balabala tala nde bato bazotala comment te fait yo oza mwasi na nga nga na epa na yo la reine naobengo na telefone esoni mpo okosa ngo oza na ndako papa natiaki yango na saki na nda oyoka te. te. Natiaki na secteur na ye natala boye bape. Soki nga naboyi yo, nani akozwa yo? Motu te. Mais respecte maloba na oloba na yo, Bijou. Eh? Koposa pembe na nga te. Koposa pembe na nga te. Bijou, kofukamela nga te. Na nzambe na yo te. Na nzambe na yo te, Bijou. Sandra Lida. Mwasi okutu azolelalela ngai nazobwakisa ye. Mais Bijou ndenge nafana na yo. Eh, Bijou, komanga ndenge bolingo ebaka te memana na so na pechi pombana te. Eh. Bijou. Yebisa nga ozalaki wapi? Avant nga limbisa yebisa nga. Nazalaki na ndako. Yo na ndako. Yo na ndako. Okonza okosa nga. Nazali na ndako nakosa mpo ya nini? Nakozwa oni nga na yo lelo esili. Nga na yo molela na biso asembo oyo esili. Bijou, soki olandi nga na osolo mabe. Bijou, osomba ngai. Bijou, napanzaki deja. Naboyi mangambo. Nabonami mangambo. Kende nzela na yo, nga mpe nakende nzela na nga. Tika nga nakende Bijou. Nabi otika nakende. Bijou, otala ngai. Nyama. Yo. Eh, tapi na omema ngambo te Bijou. Na omema ngambo. Eh, pardon. Dinola. Eh, pardon. Bijou, na opanzo soko olandi ngai. Moi eza makasi. Mais oyo monene luka mobali na yo. Luka mobali na yo. Eh, landa nga omona. Landa nga omona. Pardon. Nabimiso sauce na moyo, landa nga. Lokola baloki yo, lokola oza oyoka te. Bijou oyoka te. Bijou. Noke wapi yango? Dinola, noke wapi tika nga nanu, pardon. Leka mumelo. Leka, toza mwasi ya tembe. Leka. Ah, nzambe na ngai diane wumela wumela mpo soki sans yo nayebi te ndenge nakosala mama pike crise moko nazoyeba te mama toopekise masanga tobi mama osi okomi na baage ya ba 60 ans mpoka ozomela masanga na ntongo moko kaka alamuki ka lelo boye ah, akende ka bopi mama bamani tomemi na hôpital boye tension emati na 42 e nzambe mama na ngai tension emataka na 42 oh bongo nini emata 25 mais 25 yana moto akufi te nicole oyebi bamama na biso déjà bakoli faut pas kolobisaka bango toujours wana oyoki mama azoganga makasi mpona problème na yo na mobali na wana sopomba ya nicole pesa mama kimia ko moni batension bosiko eza bien te mais mobali wana oya koperdre ya bosiko na operdre mama na otemporize ndenge yo moko olobaka nazoyeba te ndenge nini nakosala diane 25 banda nabotama nano namona tension 25 te natiki ye na hôpital moko eza mopanzi wana ya ndako boyebi dispensaire wana ya tata motombo eh. nde natiki ye wana babi ava basima mama mama koma mpe maka ke mbongo wana eza ya basana ndambo okobana mpe na sa ah, nzambe jali ngai nalinga omona moto akufa na miso na ngai te papa akufa na miso na ngai yo oyebi te to tata biso azokata motema na hôpital ngai bitata kosala nga boye te soki onamona mpe mama motema ezobeta kaka ka ka esalama kaka ka donc soki esali ka ete vu on dirait voiture nao namonaki nzambe diane yani azwa kimia napesa 100 dollar comme ça oyo etikala ata na ndako kolela to oyo abenga esprit de mort naotala mama ndenge azo bonsoir papa bonsoir papa baproblème ka ya famille ndenge ezolandaka biso nga une naza nano olata esu bilamba noir te problème papa te patron ah bonjour ya na ngai eh bonsoir ya na ngai patron cousin na ngai bon ah, aza na boza mpe na batre eh, mama nde eh, asali nini crise ya tension ya mwana ezosaleka taka mama asali crise ya tension eh, tension emataki ye na 42 sikoyo ekokita na 25 Bon, vous m'aimez hôpital te. À l'hôpital. À l'hôpital. Nde ayaki besiko mpona lobele quelque chose. Esenga kutu ba 300 et quelque mais. Esen combien? Ba 300 et quelque. 300 et quelque? Dollars. Eh, oza na mbongo son excellence akoma ngala apesaki yo? Atindaki mutu nde aya kotika. Oza nango wana? Ezali. Pesi, pesa ye. Napesa combien? Eza combien? Ya mikolo ba mbongo olobe ko ba 300 obi? Ezalaki ba 150. Ba 300 et quelque nde dollars. Ah, Nzambe. Mama na nga nazanga papa. Non, bureau eza ya kokanga mais clé eza na nini? Place totyaka ba clé wana. Ok, merci. Papa opesi nga. Apesa yo comme ça ochoke pa na mama. Hein? Oh, mama, mama. Mama, kombo na nini? Ebakata. Ebakata. Papa Nzambe apambola. Telema, boyi te telema. Nga naza moto ya mokili okofukamela nga mpo na nini? Bino na mwasi no oyo bozosala nga ezolekela ngai. Oh, ayibi mwasi na ngai. Ya une fois leka ape na amona mama. Nayaka mingi awa so naza makambo na nga boye nayebi namoni mama mama mpe gentil tata tika bowumela. Problème te. Ok, merci. Oh, oh, servir. D'accord, papa. Ye Nicole. Yo lobe nanga 150, yo mosusu ba 300 quelque ndeni. Ayaya. Oyo aza boss te, boss na yo aza mpe nango moko te, aza na bahotel ebele. Oyebi oyo eza na makapa likoto oyo. Epo so nasengi mosusu te epa nani olio yo obakisa su mbongo ninga obakisela nga kaka wana tosombi bakisi mbala moko tokotisi mama hôpital abimi mbala moko hôpital babi kuta kosala une semaine soki edeborde ata ba deux semaines. Une semaine nini so bameli bango basoigne akozwa traitement na ndako te. Hôpital ya Kinshasa kaka boye balingi kaka kokotisa bato hospitalisé. Keba koloba na eloko moko te, fanda nie oyoki eba yo olingi olakisa nga nini? Olingi olakisa nga nini? Pembe kitoko mais to oza nango nga nasalaka yo ti bato bamona ebaka te bakata sia yo yo mwasi olingi nabotola biloko na nga nyonso sikoyo ozongaka bongo tiaka fue nalongwa bilamba tu nabenga noke nabotola bilamba na nga omoni awa achevé na nga révérend le bokanza na Switzerland nga na garda awa ayebi mpo na kobeta yo moto asala intervention aza te balocataire tu bayebi nga bayokanga yo kasi yo bien natiama kitoko na nga nje nabengana omonaka basheri boya ya tembe bango mo ya dega. Pomba, est ce que okoyokanga te eh bébé? Abenganga bébé. Bébé. Beta bien. Yoka na biso bébé. Omoni eza wana. Zonga na place no nanu ke bako intimide nga tongo domine nga. Na domine te na ina expliquer. O expliquer nga ndeti nini? Bébé s'il te plaît. Na ningako makasi. Omoni eza wana. Wana mobali na nga. Omona nakende place ya mabe te. Oyebi nayebisaka okende nazala na ndeko moko na Afrique du Sud. Mami Nathalie Fikipo motema papa Paul Fikipo. Bana agence na bango ya munene awa te. Donc eza partout dans le monde. Donc mami Nathalie mutu atinda osa ba bêtise. Te ei aza femme sans tâche. Mwasi moko aza lokola basi mosusu te baya bamarie bazala na buzoba ase respectaka makasi mpe arespectaka mobali na ye. Ye nde erreur nde esalaki ntango nango benga yo na ozwa yo te. Il fallait nakende na agence na bango eza na nini na Kinshasa a FBT. Nakende atindelaki nga biloko moko na oyo ya Gombe nakende kozwa yango nakendeki. Na ndenge biloko oke kozwa wana baotinda yango omona yango importance oyo nga napesa eza importance te yango olingi osala biloko moko nga aza na se na yo. Te bébé ezalaki biloko ya mama yango sikoyo ko atiaki na kombo na nga esengaki nga nakende nakende kozwa chéri. Oyebi yo mobeta yango tricage ba nga na biti oyo oyebi ba concert awera partout na fouiller po nini momi na nga azalaka ki kimia mais momi ata désert yo ngo sexe beto. Pardon ko chéri. Ta sexe yo. Ezonga na nsima o intimide ngo. Tobongisa ko bébé. Nalinga ko makasi. Ape nalinga o mais faut soigner. Mais yo pe air moko faut za pe na ba réserve. Oyebi ke yo na mama nde boyokana te so oye koluka nga kosilika te. Yo silika nde oso balanga vraiment ta yo. Te kobalo nga semi na balo ata lelo na okangisa baya ya tembe mariage ta succès. Ah te bébé. Nalinga ko mingi bébé. Ke pia nga mbongo wana ba biloko wana namona ye na boutique wana kasi obaki osombela nga. Là non pia yo mais tikela na soir lelo. Nazongo oyebi ke nabwaka ko libanga tembe décalé betem. Ya Soki soki décalé instrumental ya tembe. Bakata. I ah te kosala te mashwaka ebukana. Bon, y a pas à dire, comprendre. Na soir lelo ba 20 heures aso venir na tshona na libéro ma solo. D'accord. Ok, ba domination Zakalara, keba petit na beto tremble. Chérie. Oh, Diane, boni obimeli wapi yango boye? Ndako kaka, naoke mosala. Boni mama siko? Ayoki ne bien? Oh. Mama azali kaka bien, kala makelele na ye nde tosi tobaya ye ya kolobaloba. Nga nalekaki natala so azaka na hôpital kuna mpona bande nano so aza te comme ça nalanda na Oh. hôpital kuna kote azalaki hospitalisé. Mama hôpital? Oui, kasi bo yo yo oh. Mama beli te? Oh. Ange. Mama beli na ye te. tozali na nicole kuna na mosala ya kolanda nga na mosala kuna agité mama asali crise ya tension eh, mati soki na ba 40 soki nini ngai ezalaka nini te fièvre mbongo ebima kaka mbongo ebima so te mama na ngai bona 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 Ya Nicole. ouais patron na nga kuta apesaki ye mbongo Mama, 300 dollars yo yo boma mama boye mpo ya nini? Mama bela te. Ya Nicole. Ya yo aza malamu. Ya Mama Nicole. beli te. Mama bela te, eloko te, ata fièvre, ata kosu kosu, ata angine, eloko te. Eh. Oh. ya nicole boni yaka na ote ya nicole nga nake mosala boni na mama Yaka yaka nde na kokima te. Mama, eh, mama sikoyo moi bien. moi bien Eh, moi bien. obima déjà na hôpital Oui, oh, déjà. mbongo wana ekoki bakisi makambo nyonso to Oui, mbongo wana ça va mais naza mwa Ya mosala moko Nicole, nakosala ya kuna. Nicole. Mama sikoyo bien bakisi nyonso Ya tosombi c'est Nicole. bon. Mama Naza wapi? mosala. Apart epele ozala na mama mosusu. Olobi? Apart epele ozala na mama mosusu. Ya Nini? Nicole, mpo na motema mabe boye ya na nga. Nasali. Mama na okemba awa, azanga bambongo. Yo okei. azala ta ana miniti oyo ayoka ndenge yo oganye tata lio mbongo ya lokuta mama na ye abela te mama tikala obela te nga leki na ye nayebisi yo soki opesaka ye mbongo ayo osenga mbongo ya mama il faut bengi nga na odiana otuni ngai lokuta etondi na monoko ya Nicole mabe Mais mwana mwana ozobanga nga te. Mama asali crise awa. Mama Liboko wana. ekoma okende. mama oyo anani mama ya motema théâtre ekoma ebeta to mama kaka wanga? kaka kaka Wana yo ozalaki lokuta. te Jamais. yo ozalaki te yo fandaka yo kende kolandana na bamibali yo te yo Fama fandaka. mayele te mwana Ngam diane nafandaka na kolanda mama. mwana te motuna esalaka bien te mama na biso abeli te diane Ah, ngam nafandaka na mama ngam nalambelaka mama ngam Tala nakipaka mwana. ndako ngam nasalama nyonso tina ndako mama Yo na kasi biso yo okabwaka nga na abeli diane te yo okabwaka nga na diane Eh, te Nicole, nga nakenda bien sûr azalaki camarade no yo comportement mabe yango esalaka diane aboya yo akangama na ngai parce que napesaki baconseil ya malamu Opesaki ba conseil ange mwana nini? mwana mabe Oke motema kokosa mabe ye. nakose na Okosa. nini ntango mama ando mono makasi ka boye ka boye mono makasi mama biso atikala osala avc kasi Azalaki nayebisi bongo, yo yo ozalaki? mama abela te mama na nga gauche ezala matata mingi Jamais okosi. oyebi yango Wa Eza nango motema grave mabe. te. azongisa yo mbongo Eza grave te oya na nga azongisa Eh, yo mbongo Azongisa mbongo ya na- bato. nakozongisa ngo Mwasa, mbongo wana ndambo eloko te. etikala diane nako diane natikala na mwa sambo kamara na nga zwa mbongo na yo Aza eh. camarade no te? zwa mbongo na yo Aza camarade no te. akamara na Aza nga camarade na yo nokenda koluka soki boyi na nalukaka yo kuna nga yango na sa wana. Eh, tata mwana po ezalaka te Oke, aza kosa petit mama. frère na nga Soki ozwa quartier. bambongo yo na mpe yo. ezala lokola ye moninga asalaka te naosenga leki ya moninga ebongo yo Oyoka soni Eh, te, ozanga esopaka yo. mobali osalaka te ye kutu mwa malamu ozokabela nga bapatron ne baokabela nga ba 3 Oke yo mpenza olekana eh. olekana mpenza olekana oke kokosela ati mama no maladi ndoki yo oza ndoki fia libabe ye mikolo ya ndoki fia sans libabe blague ntango Eh, moninga ndenge jamais azokambwama bakama na bauta babrésil babasa minene ya mbongo ya Nicole nga nde nde na boye na fi yo te nakenda kokitakita nake kosala nga na kiboyepa nabula bato société oyebi Eh, na ndeni. société ya monene Na ndeni. olor mbongo abi bokoyoka sango Ya yanga nini? bokoyoka Ya sango leki na nini? nga Eloko te. olanda nga lokola Eloko mbwa. te, Eh, wana nde Nicole. orespecte na respecte yo te na respecte tobunda tobunda oyo nga abangaka yo baninga basilo nzeza bango wana mama ya filia bauti babrésil boza botanga na bango ti botanga na bango bango babokola bato bavivre bien yo mokovivre tina moyibi na lokuta Na moyibi. wa moyibi oyibi diana mbongo Nga? saka na bamba meka mwana moke mpoli Ka- yo loba nga na makambo mama te. yo mpe ozomanke nga seke tozwa na biso lokola mama manke ope omaka kobotama na famille ya bangala ya pasi ifai nazala nga ta mokongo o mama na babela za na oyebisa ye mpe lelo okosambwa awa okosambwa na yo so mama ye aomona yo motu na ngai tobandi nokala ye mokolela mama mama baza baparent babuti biso bana susi na biso koleka ta biso biso moko posi parce que bango baza mikolo baomona mosika baomona lobi kaka mwasi kitoko nde ozali na tai na yo eti wana pomba christian eya nango mabe te ndenge ovandisi ngo olobi na nga mpo na pomba omoni na bolingo moto na moto aya na moto oyo alingaka Le bagu na nga ya nango bagu ya mama na biso te. Gu na yo pomba. Ah oui, Christian. Botambola na ye mpe nzela moko ozotambola na ye mpenza. Christian, jour nga na yo zela na. Yoka ata soni. Soni nini nga moko kolo nzoto nayoki soni te sikoyo yo olingi oyokisa nga soni nini aza mobali asalelaka nini ye akosalela nini te aliesa nga alatisa nga asalaka oyo ye akoki na ndenge ya mobali me nga nalingi na ngai ye aza eh, yo ozomona ah, ye nde amesa kolata bongo maza propre oh, yoka sikoyo nayebi biso eh, yoka christian toya bacamarade eya na fille mo boye olinga ye oyo alobaka ke mwana wana aza mwana yo obaa nyosaka erreur na minute wana ojwakataki okomprena ye te ozomona ntango ofandaka esanga ah, nicole asalaka erreur mais erreur yango so namoni yango déjà yoka siko yo so ondima erreur na yo te yo ondima erreur na yo te yoka na yebisa eloko moko toswana te bino moomona kaka pomba salite mais kati ne yo oyebi te eloko nga nalandaka pomba bino boyebi te boyebi kati na ye te ah. amobali ah, akipanga bien sikoyo asali nga mabe te sikoyo bootelemela yango nini ah. Nikolo oyo bapesa opesa nga wana oconfere nga ke bomba azalaka eloko ya kati yango olingaka ye senga na otambola na su te te totambola su te parce que nga nakomi yoka soni nga mpe nakoyoka soni totambola su te nga na kotambola so okontinue mwana wana se ngai ome eza te soki yo tokabwana na yo mpo na pomba vomi tokabwa me nalinga ye ye mpe alingaka nga donc mama ntango azoloba bon kasi mama alukela nga mobali C'est que yo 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 olinga bata bie baya ba Jacques Susula. Eh. Kilicho. A niveau na nga te. A niveau na nga te. Bon bon trésor pour toi. Ba niveau na nga te niveau na nga niveau na nga eza ba eh, wana wana pomba. Eza ba Joël Kimwaka ba niveau na nga te. Bana ba yo so Joël Kimwaka alingi yo. Double brassin oboya. Eh, mpo nyonso olinga kaka balinga bana basi na bango nga na gu na bango te bango mpe baya bagu na nga te s'il vous plaît tozala bien soki omoni ke olingi na yo tobebana oyo mobali na ngai te bandeko mobali ya mwana wana nde alo bebe ah, kosilika te pomba yo ozala boye poa eh, oya libanda ok christian baka tozoka ta soni te azobetanga mpe susu mwana yango tobeta ye tobetanga oyo eza mvutuma te Tu sais, donc ce que moi j'ai compris c'est quoi Parce que ici je vois IV, ici je vois IM, LC, ID. Donc IV intraveineuse, IM intramusculaire, SC le sous-cutané. Donc ce sont des voies qui nous, qui nous permettent d'injecter le médicament. Donc ça je vois le, le liquide interstitiel, ça c'est voit le sang, ça, c'est, ça, ça je vois euh, la métabolite. Donc si je comprends bien, le professeur euh, a expliqué que si, si, on, si on injecte les médicaments par I, I, IV, intraveineuse, ça va directement passer au, au comportement intracellulaire qui est le premier parti et ça va passer directement au deuxième parti qui est les Mais comment tu avales tout ça Donc si je comprends bien, toi tu n'as pas compris le cours. Eh maman, oza mwa mwasi boni boye. Oza mwa mwasi. C'est-à-dire quoi Iso mwa mokili oyo babimi mwa mwasi ya génie azalaka. Mwa mwasi opolisa motu na mwa ebele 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 ebele. Ah bon Oh boni. Oh, donc otangaka mpo na eloko te si je comprends bien. Eh. Ok, c'est bon. Oza mwana mwasi, comme tu viens de dire ça tout à l'heure, oza mwana mwasi, mais il faut préparer l'avenir. Maman, natangaka déjà ekoki. Nayebi ke soki moto asali mwa fièvre, eh, aspirine. Ezolengisa ye, Tu es un médecin, boye. écoute-moi, écoute-moi, soko otie na kati ya mutu no bongo, donc tu es, tu es un médecin criminel. Oui. Otie déjà na kati ya mutu na yo aspirine. Otie na kati ya mutu na yo dolarène. Donc c'est ça. Nayebisa ko oa mwa mwasi. Tika Je fais musculaire, intraveiné, boni. Mais je t'explique non parce que toi tu ne comprends pas les cours. Mpo nini te bazoki yoka assistante Mais pourquoi tu es, tu es venu ici pour te, en fait de t'expliquer Pourquoi euh, Ok, c'est bon, pas, pas. Oh, Oliko, oh, tu es venu ici en fait de t'expliquer, mais comment ça va compliqué Yoka, capacité mutu na eza capacité mutu na yo. Mais tu voulais quoi Je te jure. Tala, on y va mollo mollo. Soki omoni ko expliquer partout esili to suki wana lobi obakisi ndambo. Ah bon Osuka nga nyonso na mutu. Sur euh, le devenir du médicament dans l'organisme. C'est ce que je t'avais expliqué. Et ça, c'est ce que il y a trois pages. Mukuse, trois pages. Donc, mi craqué, hein? Qu'est-ce que tu entends par Mukuse Trois pages. Maman, Bimbisako. Ok, c'est bon, merci, je te comprends. Je te comprends, c'est bon. maman. On doit d'abord manger. Yo, Shimok na Shimok na Simbok. Oh, Pomba. Nde niveau Ngola Nzambe to vivre yaya. Nayaki namona yo tellement na pressé, nayaki namona to coacher nanu. Sur place ko yaya. Ça va? Dino Dino. Pomba. Yolanda nga kaka na lox. Nazokata kovo yaya. Bon, kala mingi te soki nazwi time makambo na ngai ya kobala esili nde nakosala makambo nyonso mais naye rapide epai na yo bomba nayebi te meka na koexplike ngai ntango mosusu na kanal na yo nakozwa mwa idée ya love epai na yo yo na ebakata bovivre ndeni Dinola yo question osalela yango réponse na palais yo moko oza na ngulu oh. na répondre kaka yo oza masa na ngai yo oza na baréalité na yo ngai naza mpe na baréalité na ngai ocomprendre nalanda yo namai kosolola na bagrand frère na ngai mpo poloka neti bavesi de man aka na belgique basie basie kongwati se 8 na luanda nameki kosolola na bango bapesa nga mwa idée mais babi na nga bolingo ezalaka mystique yango monga bi te nakitela pa pomba mpo a partir ya pomba nde afongola nga nde baviva na ebakata nde nga mpe nakoyeba koviva na bijou la reine yaya omoni love nga nde na boyo andeko na nga famille te nasela oyo te dino mo bapetit tovivre na bango awa hmm. donc yo tuni nga question nga nde kufa na tuna yo mais napiaka réponse hmm. yaya petit ebakata betela nga tricage mabe oh. Mais moyen nafungola bato eza te nameli kange ngenge dino omoni nga nde na gela omoni palo eza yanga te ta mosu obule motu na bongi asombi ring te aya cheve na nga revera le bokanza aza na switzerland ah. mais nga nde nakanga na nga nzoto bajaka basentinelle kua ayo beta bi obanga na yo obanga na yo nalo ayo dino yozo donc ande kolukela nga problème eh. Eh, nze nalotaka na butu a yo benga yo ayobe ayola yokebabundelanga yo obundela wa nzoto yango yo obundelanga yo oza niko sima susu to mutu sima susu a prison tia susu tia susu ndo tia susu tia susu ndo tia wana tia yo naokela koma mon frère tosolola mbanga na antivol te aobeta oyo so te problème alino ezinga te na na biso kaka na ve wana ni nakota baboloko mosusu dino yo obunda te eh. motu basangisa biso biso mibale ya basi na réalité ngai na tokosangana te ah, okomi eh, me nga mpe na genre no na ah, yo nikaleki yo na nyonso neti nakobendoka boye nabendi yo boye yo eh? wa lokolo wa nzoto yo omona eh, yo omona nga zela zela yo omona na yuma ah dino zela na eh, eh, nga etali bango kutu yango mo mpe bike nango bambo na elonga yo finga ata nano yo yo swana nanga na finga ata na réalité na bino na réalité te totala babote ngano basi baolanda nani yo basi baolanda nani tingana kende pardon il y a des beautés na beauté kobungaka te dino Eh. Yo nga na bonga tala. Yo wana expliquer. Zela pomba. Voilà. Pomba nga na yaki pe na mama bitumba te na yaki pe mama banini te. Nga problème na nga yaki oyo natunaki yo. Ocomprendre oyo nga natunaki yo yango wana souci na nga eza yango. Mais yo epa na ngo misu kofinga nga ya te bon soki nafingi yo limbisa ngai parce que nga naza na famille moko ya bien. Makambo ya kofinga banini oyo nakokosa nakola bongo te. Yango mona ye kotuna yo explique nga ebakata nakoki ndenge explique nga toa mibalo mm. comprendre mm. nde na explique mama bituma totya ngo na part yaya peti ebakata nyokola nga mabe ti omona nga ndeko lo mobali boye tala boro kutu natikaki yango natika noir me nazongela yango mpo na ebakata ya ebakata abeta tricage mabe na biso avant-hier yaya nabengi bijou la reine na telefone telefone esoni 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 bijou la reine eyamba bijou oza oh, aotuna yo oza mpenza ntina na ndako onga mpenza na ndako et pourtant azalaki na ndako te ngai nazalaki na ndako na ye tema kanda esali nga nayebi soki nafandi nazela ye nayo osali mabe pamba nde nakende pa président moros vie na nga mo président moros président bana kitamba nayebi ye moros na mona bino ya kitamba voilà ye wana président moros nayebi ye très bien bazalaki ye bakayu nzala mbila banini bauti lwanda baye nde babengi nga nga ah, sona nazela bijou nakosala mabe nakokota boloko malamu nakefana na président moros na bakayu nzala mbila obulaki bien to baye na biso lelo yango benga telefone naolela nayebisi désolé je pas le temps wana ya kozonga supa bijou la reine. Tu pas le temps. Yaya ebaka ta nayebisi yo taka ser na nga Sandra Bosomo na Galisa eh. Tonga na Lyon. Eh. Bayesi nga bi za mayele toyoka basango mwasi oza na ye. Eh. Ozomona. Bebaka ta ba bijou la reine baloka ba immeuble neti nini. Ba Sosacom. Yaya. Tozwa bango kaka na mawa ndeti bijou la reine nga na fandaka nde na mawa. Soki na boyi ta. Bijou la reine na mwasi te. Yaya toala ba beauté basi bakufa biso ebele. Ozi ebaka ebaka ta bijou la reine baka ba jaka ba mbisi moko. So ba antila ya pa te seke ba ba nini. Ba poka. Oyo mpoka. Ouais, mpoka mais oyebi ke bango mpe ba décora biso. Te trop c'est trop. Tosela ki. Talaka ba te dino la ne bakata. Mosusu otie vie normale yo ozwa mwasi ya bongo te. Nga mpe na ozwa mwasi ya bongo te. Bapia biso poids. Tovanda kaka. Nga na rapide na comme ça soir tokutana ti. Soir hein? Soir tokutana. Lelo nde eza anniversaire na nga le 10 mars. nakende pa père atianga na moki comme ça nga uma moi je bunga da kala nayebisaki oza différent nga na yo nga na koni na vie ya bien yo koni na vie ya libanda non na biso réalité na biso réalité bona kosi kotala yo na nga nga ti libanda nalalaka ya natalaki nakoma responsabilité nako mobali fo natya vie na nga libanda change bon chombo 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 ah, nga naobuleka nga mona nyokwama ndo ande ati wakembise Ozopana biso na biso parce que ntango mosusu yo okocomprendre ngai naboko oloba deva babi biso babindaki bwatiki voiture na ye naboko oloba deva babi e botokaka mpe soni nde toyaki na babiti batina bosco akiti na voiture na ye amoni bino bozoya na mibali wana alingo bani bacamarade na bino bayonayo mpe naoloba te naochange na ndeni naoloba par rapport ya lisolo ndenge obeta omoni christian boza bato kaka masa na ngai yo komi biso te ndenge alati boye christian yo moto olati se si mobali na ye ah. oh, ebongo etali yo oh papa na ye ndenge aza na aza sénégalais mama na ye aza congolaise ya awa ya rdc ebongo sikoyo soki ye na ngai nalingaka oh, tika biloko wana eza maladi likolo ya voiture oso ya camarade so bodefi yango so wapi ah, christian tokende epai tozonga epai yo vraiment yo ndenge oza wana mwasi oyo ovivraka na ye oyo boboti bamapasa aza mwasi oyo abokola koti eh. yo oyebi yango te bamwasi no aleki biso toleki ye mosika mwasi no aza bien te yebisanga mwasi no aza bien e christian malembe rapport ya yo napesa conseil bon mama botala age boyi bokomi deja bokomi deja bokoli ebongo kokola toboyi yango na mwana wana na pomba wana ozobina na kokola toboyi yango tosi tokoli mais tolata barobe te tolata basengle te omoni na christian aza boye na age oyo yanga na niveau na kokende na makambo pomba madame pomba zela papa façon olinga conseil te bokende toloba na mpe su te mwasi apomba aza pomba tete ndai oyo atonga tour eiffel na bandal basola na ye bapesa na mbote problème eza te lokola yo okomi jino olingi okota mamu biso omoni bilengo ezalaka epa pomba kotala ye ndenge aza te agu aleki mibali tu na kitoko na beauté surtout munona nde atyaka yo mpe surtout soki aitanga makasi bobakamanga na nga yo peti yo peti nalela krisa olobi sikoyo nde tomakangi voiture ya bato ya yo te funga nazwa saki na ngai funga nazwa saki moyibi yo oyiba na lopango ya bato funga nazwa saki na ngai makambo Christian donc aopesa biso conseil azoyeba te ke ye moko mpe nani omoni masano amadeso makasi elembaka te elembaka te ata batie bicarbonate jamais yo moto okoti terrasse ya bato mpe eboki to baye napesaki yo mbongo ti yango ekomi nini panoko me ngai napesi yo mbongo oza nango wana somba masanga mbongo wana opesa nga mpo na makambo mosusu te bebe ah, pomba ngai na bandi olema yanga makambo ah, oloba nini ah, na bie pomba tokende epai tozonga epai mbongo opesaki nga nasombeli oyo babodi nasombeli oyo na bakete ya bien. Finalement ndenge eza wana. Kata. Yo sikoyo. Kata. Naoyebi so ntango ozoyaka boye pa babokilo quelque part toya mpe bato. Hein? Yo na bamama comprendre baolingo yo te. ebaka te na comprendre soki ozwi mobali petit otelemela nga boye te oyebi ke napesi zobosi omo na lion raison soki ozwi mobali eh? Mobali nini te yebisanga clair eh, yo na bazo Tika ngai yo na nabeta yo Tika na ngai. yo nabeta yo yo nabeta yo Botika botika. Botika makambo ya obeta eza te. Naoloba ebakata. Mobali nini nga nazwi? Yo ozala mobali na nga nalobi no mabe. Na bino ka change accoutrement. yo wana droit osombela nga elamba te yo dos nga nasombelako yo wana droit osombela nga elamba Te nga mpe nasepeli. mobali apesi yo elamba na pantalon intimide ngo apesa nga ngo lelo ozonga ndako te lelo ozonga ndako te nayebisi yo Ok, ça va. Nazonga ndako te nabenga kasi ba nabenga bazwi. Yo nabeti wana Nabenga kasi vanda baya wana masanga. yo yo nalo yo ebakata Te. Yo Omande ezanga. Koluka nga mpe lisusu te. Te koluka ngai lisusu te parce que nga nalingi voyo ya boye te. Omema nga vini. Nazweli yo mbanda te. Te nazweli yo mbanda te. Problème eza awa. Na bino ka changer accoutrement. Mpo ba parents na nga bana orespecte yo. Olingi ka bilambo ata yo. Yo moko. na be- Ozwa nde kisi. Ozwa nde kisi nde ya boye. omofinga nga salite na ntango oyo yo ozonga telema soki nabeta yo onabeta yo Ah, omoni makambo no Yo. olingi kaka kosambwisa nga kaka na nzela Te, ndenge okangela olingi kaka nga. kosambwisa ngai libala yango mpe bazala boye te quand même jino ola mpe na bijou camarade bavandaka bien Ah. mais yo siko kaka boye likambo moke olongoli bilamba omobima na Likambo moke tino boye. la yo na yo yo na yo te nabeto mabe eloko nini bakabwana nango te pomba Hein? na suka filme mpe batiaka fin Hein? Ah, donc nga Ah na totie oui, fin. ah oui. Yo. te osambwisanga mingi na baye na ngai. Ebakata, Na ofuta baye yo. nyonso nasalela Nini, yo. nafuta nini nafuta nini yo mekanga ta omoni Yo mekanga. Omoni biloko yango omona biloko yango nabeto mabe omona sikoyo biloko anga nzambe yo olingo osala oboyanga ozwaki nga nde nga na droit aboya yo ozwaki nga nde nini yo tala keba na memanga c'est mieux eh, ceci yo ebakata tala bamba ebakata Ricardo Bongo mbala boni akoboya yo ti lelo oyo keba nayebi te o papa Mimi Lita likambo oyo na miso nde ya bato basusu bakotuna soki tokobalana nga na yo e Raoul Longangu Dios Lena Bonsoir. Eh, Bonjour. eh, bosipondre nga makasi boleka midia papa Maman. boni Oui, ça va. Merci, maman. vanda papa Merci beaucoup. bien eh. Bien, ofanda ofanda Vanda. Eh. En tout cas papa bosali nga surprise makasi boye vraiment nasepeli komona bino kala eh? tozali mama eza eza nango surprise te mais nakanisaki vraiment naya to tokutana tosolola depuis na ye tomonani mpe nanu te yango wana lelo nakanisaki tomonana tokutana tosolola nini kososo Eh, poussière ya nzela. poussière ya nzela le mosu okoki baspiti te Non. Nga na botami ya navandi awa ata yo moko. Epa na biso mospita. mama boni boza bien en tout cas malamu na ngolu ya nzambe papa okendaka mabe so oke oke kaka non mama na nazalaki na mwa misala ebele misala ebele ya kosala yango esalaki ko navanda ata molai na poto e lokola na ye nakanisi mpe naye epa na bino kanisi mpe naye epa na bino navandi- nabandi to- tovandi ntan molai na diane bana bazali e nakolekisa yango kaka boye te en fait euh, nayaki tosolola enfin et tokoya na famille pour que si c'est possible eh, nabala diane cette fois-ci mais en attendant na nalingaki euh, nasenga bino soki possibilité eza moni koya kovanda na baflat Eza mpenza kitoko mingi te. Yango nakanisaki tozwa mwa ndako. Eh, ndako wana nga nakendaka na nga epuis nazongaka. Nakanisaki euh, au lieu nabebisa mbongo na flat to na, na bahotel et consort, nalingaki euh, Diane azala na ndako na nga na bana. Déjà na nabengaki ba partenaire na nga. Ozomona mibali. Hi, Tante Serge. Christabel. Oui. Ça va? Oui, ça va bien. Olingi classe mingi sikoyo otangaka. Singo pena ya solo. Naza na mboka na bino. Ah bon. Naza na mboka na bino na yo otala bino. Ok, tosepeli. Merci beaucoup. Un moment, na banda koloba, nasi nasololaki na partenaire na nga et Solange Wuma, nasololaki na ye déjà, ye azalaka na Bruxelles. Baza na ba maison awa baluesaka, nasi napesaki mbongo, ndako ezali. Donc eloko normalement na ye mpenza mpo tosolola yango wana na nakutani mpe na bato yango oyo aza lokola représentante awa ya, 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 ya bandako na bango ya Solange wana nakutani na ye awa Esther Kazadi ye nde alakisi nga ndako ya tout na kati ameublement et consort. Bon, nakovanda nga moko te si c'est possible nazwa bana na Diane tovanda na bango en attendant naya nasisa makambo na ye nyonso ndenge na esi bino ya libala. Je crois avant nazonga mpena makambo yango fo esalama. Bon, papa nayoki nyonso bouti koyebisa ngai ya mabe eza te, mais yango balobi kaka makanisi ya moto ezalaka ya Nzambe te. Moi je croyais que nous commencer par kobala Diane, après osengi bafacture et tout consort nde ozwa mwasi na yo subitement na kamwe obandi na kozwa Diane na bana, cela n'empêche bon ok. Non maman, ce n'est pas mauvais. Comme azwi likanisi azwa ye Diane na bana, ce n'est pas mauvais sauf que oyo alobi tolobaki no osala yango ekokisama. Ça sera, et ça sera mauvais soki eza que akoti ya Diane na ndako eka alobi asali yango te, wana nde ezala mabe. Mais lokola azwa ya Diane, donc c'est pas un problème. Nakanisi mpe Christian Vie auti koloba nde balobi ke mwana moke abetaka mbonda bakolo babinaka. Voilà, nakoki kokanga motema te, c'est parce que et Diane aza déjà mokolo, bosali déjà bana, donc nakokanga ye ti suka wapi. Ayebi mabe ayebi malamu, mais nakosouhaite mingi honorer ba parole na yo vraiment ezala malamu mingi parce que Chris Christophe Mafuta kuna aza na France ye mpe ayebi kaka ke Diane aza na mobali moko aza sérieux, donc oyo Diane aza une fille sérieuse taka nde na edika bana na ngai vraiment nakosepela mpenza honorer ba parole na passage. Kohonorer ba parole na nga maman eza problème mingi te parce que nakoki mpe kosala lokola mibali mosusu ya poto. Hein, aza na mwasi na ye kuna na, ki, na poto awawa bon pff, il s'en fout hein. Mais so na ye uniquement pour na problème à Diane. D'ailleurs nasi natindaki mokanda déjà ba papa baya baya boye pour que makambo yango eleka bien. Donc je pense que eh, ekoleka bien et bokozala nango déçu te. Eza maloba parole, parole d'honneur na nga na okopesa bino yango wana mama. Bana ngo baza wapi? Bana non non baza na bango ya kolala midi déjà ayo baza kolala nalalisa bango pour que mutu na bango eza fraîche. Ton, ton Serge, na Canada kuna ya, ya ba travail neti na bopito eleka comment? Parce que nga na otanga je sais que non à la longue peut-être que naoza kuna naosala kuna, je voulais seulement prendre un peu de précision au niveau du travail kuna na Canada. Ah bon? Osaka science infirmière? Non, médecine. Oh, médecine. Yeah. Ah bon? Tanga eza musala kitoko. Ozanga musala te na Canada. Lobi soki Bon, ah, go travailler te? Non, nazoloba par rapport ya soki yo yo. Non, nazoloba par rapport pe na ye. Yo kanisi so otangi ba classe ya minene pour travailler, faut que travailler ka libanda. Ah, puis toza besoin ba médecin ya qualité. Non, ça a de l'influence na libanda mboka. Neti science infirmière. Oui. Ça, ça a de l'influence ya osakana te. Diane? Diane? Maman. Eh, eleki nanga boyo. Namoni poto okanga maseke baza te. Bon, ake musala ni. Iya ya 2 jours namoni ete na okoka te. Wana ni pomba kaka. Ah te. Eh, okamisa ngai eh. 2 jours omoni ete. Mwaye wa motema pasi. Mwaye. Akaki dasi. Mwaye te. Nicole, kozonga nyonso wana. Maman lobi.